Na video. Ba monta ezalaka nango ti. Nasala montage ya yoka nde tosali no émission, tofandi boye, nakotso maboko. Te lo te. Nasala yango. Te te. Tofandi, cameraman. Donc namoni tuna nini? Tuna nini? Ah, tia boye. Namoni déjà, tala. Esala mpe kaka bongo. Mosapi na yango nakotisa. Papa, koboya te. Kaka parti wala. Akata nde. Mbote na bato nyonso bozolanda biso na Vision Iti Télévision. Balobi awa nde place bozwaka banouvelle nyonso tu, basango nyonso tu ya mboka ya Kinshasa, bozwaka na kati ya Vision Iti Télévision. Balobi ye moko mon boss ici Kasai, mon patron direct, napesi to bambote ebele na France. Émission yango bolingaka ya Nadine Botalatala Bofia, 48 mémoire de la presse. Nazanga moko te, naza na Dircap ya Kisinjora, ye moko Fabrice. Bonjour. Ouais, Nadine Bofia, yo nde sukisa makambo, lisanga makambo, vérité makambo nde bandaka. C'est Fabrice Kachuva Mndanda Talo, Dirkaba, leader américain Kisinzora. Toza wana toujours avec même morale, autorité morale, Héritier Wata, boss live. Place tozwaka enveloppe akaki, alekaka bango tu. Héritier Wata aleki yo e. Aleki ne, faut tanga kombo te. Aleki Mofleri. Oh, Mofleri kota Kofi. Aleki Mofleri. Oh. Aleki Rwanda. Oh. Aleki bango tu. Donc masolo eza ebele osolo. Eh, mais oui, Héritier Wata aleki Mofleri, aleki Rwanda. Ye nde makambo aochapeaute Gogan Totorina ya Tembe, bozwi wapi? CG Chali ese na kosi, Francis Dibala ese na kosi, Dadi Mola notre directeur ese na kosi. Vérité yango Jimmy Watula na Paris comme d'hab, pa mama Lopango ayebi mamu na oloba oyo. Sikoyo Kofi azolobaki Kisinjora azonga, Kisinjora azonga nde nini? Héritier asa amemaki ye na Poto. Est ce que Kisinjora akozonga mpo azongela Kofi to akotikala kaka kote ya Héritier? Mais non, Kisinzora, il faut d'abord otalaka âge na ye, otala mpe depuis abanda carrière ya musique depuis 1990. Héritier soko alongwaka chez Vinsone te, mbela Kisinzora azwi babonheur oyo azomona te. Amoni Kisinzora d'abord azalaka fan ya Real de Madrid, arrive yango kaka na Kinia nde totambolaka na basheta de nde totambolaka na bawileri nde totambolaka epa barigen Kambale na terrasse na Ngwaka, bajoel Lour Mabanga Kachuva na baterrasse na bango, basifa Kachuva. Totalaka Real na Kine, mais akomona stade ya Real, akomona place Varese ya Real oyo alataka grâce à Héritier Watanabe Gogan. Kozonga, soki moto akoluka azonga, Kisi nzoka azalaka deya salaire chez Wata, azwaka valeur akaki, azwaka enveloppe akaki kwa chez Héritier Wata, biso tu tozwaka yango. Pa Kofi asika ozwango te. Bon, pardon, hein, moni makambo ya oyo nakoki oloba vraiment, biso tolobelaka mingi patron na biso Héritier Wata, aleki bato tu oyo. Wera ye moko ayebi ke ata naza te, mais mwana na ngai odéfendre ngai. Tala, Wera akomi na niveau même amodire bamusicien tout, bababi Ndombe, bafere, ba bajeje, banani, bacapuccino, bamiel de son, mutu tout oyo alingi asenge pardon mpo bamesaka so bafingi ye, baye basenge pardon, baoleke mpe Héritier Wata Gogan to tori na tembe, basenge pardon, bafukama. Ayebi atindi bango na maboko ya moto ya bien, mpo Héritier asambelaka, alingaka na ye baproblème te. So otali Wata Gogan bien, oyo ngai nayebi Gogan na tene ele totanga na tene, biso toza na Elikia na Sainte Anne na basule kauka, comprendre basule kauka. Nayebi Gogan bien, aka baproblème te, ma moto akanda, moto ya badécision eza ya kala kaka nde 20. So nalobaki nayebi oyo Héritier botama na chaleur wana, chaleur mutu tu place azwa salaire ndeti nga lelo. So bobiki bobebisela ngai epa Gogan place nazwaka salaire, na oboya, namona ngo mabe, bocompliquer nga pour rien. Ata nasalaka mamu na nga mosusu na bamiziki mpe nazobeta, nakota studio, nabimisa banzembo, tosola na bavensone, mais naolinga te place o salaire mo ebimaka na motema ne ya mawa eza te mpona olakisaki ngai naza danger mpona otombola Héritier. Non, abima déjà danger mpo azwaka temps na ya osimba micro, osala test epa Wera, Wera ndima ye ki danger déjà. Yango wana eza chance ya famille babota ye. Ki danger na ye eza te ke non, comme biso toza même nzora ayokuta déjà Héritier aza héritier, même Kisi Nzora ayokuta Héritier aza déjà. Toyeba non, Kisi Nzora poto wana ekei, akokima to akokima te, mpo eza Kisi Nzora mpenza. Toyebi ke kaka Kofi amemaki na Rwanda, akima ete mpo eza nango Afrique. Sikoyo eza mamba poto, donc Héritier amemi ye likolo, akokima to akokima te? Bon, yango nalobi, Nzambe asala grâce, mama Pauline azalaka en vie, bazwaka temps ya azalaka caissière, hein? Ya Kisi Nzora ya kobombelaka mbongo ya cope anda osala. Je crois baémission na wana, baémission mosusu alobaka, aréalise oyo akoki oréalise, esala mpe bien. Comprendre nyonso akoloba eza te. So akimi, vraiment ezala mpasi mpo na Dacris na Koko Nzora. Même ata Mobutu Vedai, ndenge apesaka biso tu conseil, mpo Vedai apesaka biso conseil, atalaka te ke non, Kisi Nzora mwasi na ye to ceci cela. Azwaka biso tu ceinture, biso bato tu oyo. Kisi Nzora na ndako mazaka momi, eh? Mais oui, alakisa bino ndenge asubaka ti angunzama. Alakisa bino asubaka ya kongunzama wana, eza juste mpona bamascarade, mpo biso tu tolinga azala bongo, mpo baFabrice Kacuva, badirkab, toyeba oyo tozali lelo. Po soki azalaka mpe alataka liputa to babilamba olati oyo, baoyo baswaswa mbele, nga mpe na pembeni neti enge esimba te. Mais le rendimaka azala. Bongo na idéologie ki lesbienne, mais ki lesbienne mpe eza mpe ya solo ti. Idéologie ki lesbienne te, eza style nde baaméricain balata, mpo torevaka. Moni balobaka yo baslogan te, balobaka États-Unis. Bacongolais oyo biso RDC torevaka États-Unis, mpo ndenge moko na États-Unis eza nde mpe Congo ezali, toza na baprovince ebele, ceci cela, torevaka kuna. Ye soki asala idéologie na ye mpe simba, fo akata suki, fo azala bongo, mpo Patricia Mwanza azala masa na ye, mpo ya Chiki Rose azala masa na ye, mpo ya Jeanne Keta, mama conseillère, azala conseillère ya mouvement atera Kachuva. Mpo nabungaka mpe nga so nafandi ye mo mpe nabungaka na mutu na mpe na colère, même na entourage ya Nzora ye mo nabundaka ma mpo na colère, mpo na Nzora kaka, mpo na muta makasi. Nanu nasala judo, nasala self défense. So otumboli ngai koswana, naomona esimba te, naluka nano ata force na yo. Mais natanga, nasilisa banchike na ngai na ISC na licence. C'est un peu ça avantage na Côté nde olobi ya sauve, est ce que ma Nzora akozonga to akozonga te? To naobeta se te, place na mpo nayebi mpo Nzora mpe nde aza bongo, areva po to na bafaçon ebele. Ata nde olobi ke mama wana obombele mbongo, mais totika omona place Nzora ake po to ye mo te. Poto, omoni poto, mutu to areva yango. Même mutu so akomi kaka premier ministre na mboka, eloko ya liboso alobaka ake poto, atinda na bana ye. Poto eza mystique, poto eza moningano te ya mboka moko, eza Nzambe ndenge asala yango ya compliqué. Mutu so akomi ministre, soki akenda poto te, eloko ya liboso alukaki vacance na bana na ye. Poto, mutu to areva yango. Mais kokima Nzora ya na temps te. Dacris na biso, Dacris. Na ye moko abi ezwa temps mpo kuma okoa Kasi Kapangala, ozwa temps. Bapatron Caps Kapangala bangindisaki deya na bakini na somba bajipa bien. Goga asali yango mpo akima te. Soki akimi, aopesa Goga mpasi te, mpo Goga asali na motema moko. Comme mpe Kisi Nzoka abike na moi na continue vie na ngai na poto. So acontinue vie ne na poto, andozwa salaire ne pa Wata, Héritier Wata, et tant que travailleur toujours à Wata. Soki mpe abia kozonga, andozwa salaire na ye, aza salaire, c'est tout à fait normal. Oyo bato balobaka ba n'importe quoi, parce que eza mingi bato ya bamofleri na bato oyo bapota Rwanda na journaliste masoko international aotia bafaux esprit. Comprendre wana. Journaliste ya masoko international, boyebi ye, moyen narapelaka yango eza te. Neti ngai ayebi te, bamisu bayebi te, moto foloba. Omeka otuna Lekechu, tuna Ken Piana, tuna nani nani susu, bato bayebi. Otuni susu petit na biso ya mwasi oyo. Tuna bato, tuna nde na pembeni. Petit na biso Natasha, otuni mpe nani, Sainte Kapachi, bayebani, bayebi de mambo. Ken Piana, moto nasala émission moko boye, ecrélanga problème, mais avec raison. Yango sikoyo naozelaka oyo ekoyeya, parce que Watabi, tu vois, se défendre devant mes avocats. Baavocat bazali badéfendre je wana. Patron na biso nde idéologie apesi biso mikolo yango wana. Koluka problème te. Mpo baavocat na biso bazali ya la team Wata, ya Goga Totorina, mototo ya mama ya Tembe, Fabrice Kachuva. Bozwi wapi boye? Moto azwa mbongo ebele. Fabrice, tomona lisusu pembeni ya René Loko, eza nde nini? René Loko aza artiste depuis ve mabele, depuis ve mabele kute, depuis Bokechu. Le Bokechu akomprenaka te, akimi ne makambo yango. Ve mabele aye na ngwaka na komi na Kini. Biso to bata mabele, tozalaka na ve mabele. Babokechu, baRené Loko bauta ye mpe baÉquateur, baye bauta bauta yayama na Ibora. Toyamba bango très bien. C'est un bon type, c'est un bon monsieur. Ayebi osolola, ana bavision moko boye, ba 1 plus oyo Fally Ipupa atia mpo na Kofi Olomide, ba 1 plus oyo Fally, mpo ye mpe azali mpaka chef d'orchestre, ba 1 plus oyo Fally Ipupa atia mpo na Kofi Olomide na Quartier Latin. Na sens wana, c'est notre monument. Tolobaka mpe Kofi Olomide aza icône ya mboka oyo. Asala bien mpo baFally mpo bacontribua mpe na kati ya orchestre. Lelo toyebi ke jezoke bien mpo Fally abima, mpo toyebaki ke Kofi aza wana. C'est un peu ça. Yango esalanga plaisir mpo mpe René Lokwa oyo abima, toyebeke mabele lisi azalaki wana. Nde nayebi noko Sombo na Paris, na logique oyo baza na Bokecu kuna na Paris, mpona sola tilo na Vecuke. Nayebi mama Vero, nayebi Papi Nkoi, baya miki bakufa, ba Blaise Bonganya bakufa, Bachabert wana, bango wana. Mais mingimingi naloba kaka bato botia serré na mosala tosala. Héritier bano amemi wana, azosala devoir oyo Wera alakisaka ye na maison mère. Azobomba bana bato te, aolakisa bana bato ke Mais na maison mère lisusu, donc Sankara azoloba bango déjà ke na maison mère moto aza te, so à part Kakol na nsima na drum kuna, mais Michel Bosot baza te. Bon. Na maison mère mpenza tombe, bamisie baza te. Oyo azoloba wana eza eloko moko eza clair. Nakoki oboya maloba Sankara te. Maison mère bato baza te, ça veut dire bato ya mpoka bayaka na baorchestre nde na baya mpe na mambo ya kisi nzora ya bamusicien mpoka mpe baza wana. Biso tu tozalaka wana, biso osambela epa abe Ige Ndongi Sila, notre abbé oyo azalaka na Matete. Comprendre, ezalaka ke bato bayaka église nde tokendaka na kisi nzora chaque samedi. Basala bato belebele bayaka te, bayaka bazeli bakota église te, bazeli biso libanda nde tobima, nde bapesi image ke bakotaki église. So omoni na kofilme oyo bafilmaka wana, omonaka le mosusu petit na biso Messi azalaka wana, bafilme na bapichu base ke tofandi na deuxième ban uba liboso nde tofandaka epa abbé Gendongisila. Misusu bayaka wana, bakokota église te, mpo abbé Gendongisila wana Matete ya mystique, Saint Alphonse kisi nzoka ayebi. Nayebi ke leader américain okoki olinga te na dévoile nyonso mpo eza basecret interne. Take nga mpe na moto ya bachef coutumier, na badescendant bachef coutumier, non, mais nous on prie, non, toyebi oyo tosala mpo ezalaka bokoko na église, tous les deux. Linga place ozali, tolinga te banganga, banganga baya eloko te. Zala na bokoko no ya famille, osalela yango, opesa makambo yango nde place. Sikoyo na Wera baza te, pa Wera baza te, mais tomona mpe. Bato baza te, ayebi héritier na ye azali wana. Bo Nicodème? Nicodème esi alongwani kala, yaka mpe na eloko te. Ye ndele mosu akoki ozala mpe parmi bampoka uta nango epa Fere. Nicodème. Nayebi dayaki asa longwe na ye, mais nalobi ka mpo nayebi ke bino boboyaka kaka ti lere ayaka bosanjolaka ye. Eya nde mona le bogar nde balokotaka ye na Goma kuna. A ndeko na ngai, petit na ngai aka nde na Goma. Eloni spécial le bogar wana na maison mère azwa nde chance, ayembi na micro mona na bawata podium mona. Asala ne kaka vocal, na vocal moko mpe asali makambo ne mpe ezokeye liboso ti. Yaya, yango toyobaki chance ya bato mibale misato okoki ofula 20 personnes na maison mère. Tondo otala, totali Wera, totali vice président Héritier Watanabe Gogan, totali chef d'orchestre Kakol. Bato wana misato so bazali de na babénédiction, ata motu moko oye wana edenda. Sikoyo neti na miniti oyo, sikoyo Werason mpenza aza tombe, akotika na ye te, avanda na ye lokola président na biso. Bambote ebele JB Mpiana. Soki concert bamise bake babeti, azwi enveloppe na ye, bavandi, akotika te, akokoma akozwa ata idéologie ya JB te, mpo bamise baza te. Nayebi biso oyo ozoba JB ndenge afanda. JB ana misike, JB aobeta baconcert ya ba 100 $. Yo na baloki aobeta baconcert, asala ndenge ya système wana te, avai na ye, bayeli ye oyo te, kope eza boyaki, abeti, azwi na enveloppe, akaki. Mpo na minute oyo bamise baosala Wera boye. Mais mama, mambo olobi wana eza clair. Wera okoki ofanda te. Wera moto déjà akamuseleke te. Akota na jardin na ndenge na ye. Ndenge naningana mpe pambapamba, comprendre. Wera bongo bajibe baa bato kaka ndenge oyebi ligorodo azwaka temps po asaute, comprendre. So asaute déjà ya position moko, réussite eza. Museleke te kaka mbangu mbangu ya museleke te, etikalaka bongo. Il faut boyebaka, boyebaka mpe baanalyse bino makambo yango mpe nyoka kokoboma ligorodo te. Ligorodo babengaka baligorodo afanda nyoko ya cobre, beta bato bavene, mais ligorodo azwaka ya melie. Museleke te, jeune ezalaka kaka mbangu, akobosana même avenir. Sikoyo faut zwa deux personnes na bango to baza important na nature. Werason mbango eleki, abosani na avenir. Donc bana bakimi sikoyo nde bosala barecrutement to nde? Na nani? Wera nde. Mais recrutement ne esalama bien soki mampata mikolo nde moto asimaka le ntsoni ozonga ntsoni oyo aye je ezala bien. Dans mikolo mapata moto asima so, mais mapata ma pasteur, parce que nde na komélange musique na église. C'est tout à fait normal. Toza na place oyo mpe moto okimaka, non, ndoki akimaka na place makambo abe ezali. Ndoki akima na place makambo ya biso tu toya bato mabe, so mabe moko eza be, tokima baéglise, toluka basolution to ceci cela. Pour le moment mampata moto asi makambo. Soki Mampata alashi, atiki kaka Wera azala oyo Wera azali, omona résultat moko epesama bien. Naoyeba yango parce que na ma idéologie ya Wera, le roi de la Mais Mampata atika deyaki, Wera azwa dama na maboko po tokende na bavitesse, bavitesse. Ekende, bazela, il faut bazela, faut bazela. Wana eza stratégie na bango moko boye. Parce que Gogan na aza wana, faut bazela, faut bazela, parce que papa na mwana bakoki otutana te même nzela, même véhicule na cooks, non, parce que Héritier Wata aza wana, ye mo mpe apesi pouvoir epa Héritier Wata. Goga na ndenge mabe te, aza papa na ye. Papa koyoka mwana, mwana mpe oyoka papa. Etant que Mampata so alobi tozela, tozela, tozela ngo ya grave te. Wera asili te. Mama. Mama, mama ni mama, tsuba mama ni mama. Wera asili te. Wera ya stratégie nde nalobi mpe vitesse ya moseleke te, tobi te eza na négative po ekendaka erécupéré oyo ligoroda ozela mpe asote ele mosusu. Moseleke te na mbangu nde na récupéraki yango, ali atondi mpe esileli wana, ocomprendre? Asili mpe bato baokamwa, ligoroda okamwa na ye na retard ndeni. Ça veut dire bango mibale, Wera na JB, moseleke te na ligorodo, naloba makambo même bana Bandal, Wenge mobimba, bato bakocomprendre te. Naloba wana masese mpona kota papa mwana fe chef coutumier, kota mama mwana chef coutumier. Mais ngai nabombami na ngai na maboko abei Gendongisila na Saint Alphonse, notre père spirituel, oyo abombanga na Nzora. Nzora mpo akende po to wana toyebaki vision ya Wata te, mais losambo na biso tokenda chaque samedi, adoration epai abei Gendongisila. Tobe tokende, Micheline Monekene témoin, Micheline Monekene témoin, comprendre, Jimmy Watula, mama Lupango na Paris témoin, baTherese Vitre, baStambul témoin. Tikala bamama procès, siko neti mambo osali mpe kaka bien nde osoulever point oyo. Mambo Denis Lessie, ndenge azokumbama na bonzambe na ye, ndenge azotekaka Peniel oyo ye moko Jackpot alobi. Olobi yango bien, aoteka Peniel. Peniel azwi succès to azwi succès te? Otangi komba Peniel to otangi te? Ça veut dire yango na bike bamusicien bapoka, bawera, même ya baBCBG, baya chez pasteur Denis Lessie, bazwa makambo, bazwa succès wana. Mposa bamusicien ya Wera baa na succès te, baya pa prophète pasteur Denis Lessie. Non, Denis alobi ke eza na bafille ebele bapesi ye banimero, esengake alingela bango Fally. Est ce que pasteur vraiment okobeta babiloko wana? Oh, namda makambo ne toza na monde oyo, toza na monde ya Kaisala. Namda makambo na ye ngama mpo na pasteur wana. Azala na ye, atekatekaka ne Peniel, asalasalaka ne bavi na ye makambo na ndenge na ye, bato na ye. Peniel soki ayaki ndeti epai abei Gendongisila, notre père spirituel, alingaka afanda na ye mosu na mai Kalamba, azwi mpe baconseil mama mpe ke bien, asali mpe succès na ndenge na ye. Ye soki akende pa Denis Lessie, mosali na nzambe, mpo atekaka na ye ye. Aza bongo mpona bamisia bawera oyo basili bakende kuna, longola bango bampoka, bamisia ya kisu nzoka mpe balongola bango bampoka na bato mosusu. Mais baprophète bazali, baprophète baza ndeti prophète Dodi, Dodi oyo ya Limete na 7e 6e rio wana. Mais naboyi te, sikoyo réponse ya Jackpot wana oyokaki yango nde? Bon, Jackpot wana ayuma, a mama ayuma, a mama na yuma. So ozwi bor, baprotege ya bor, bor ya bien mpe bongo baprotege mpe. Ozwi mpe bor yango ya star, moto azalaki star, star nde alega wana, asala mpe bazenfant ye. Jackpot mama na yuma, baprotege ya bor, ogere bor, osaleli ata maloba Denis Lessie ndenge alobaki, baprotege ya bor, basalelaka bor kimia. Amama na yuma boye, vraiment nga eza mwa soni mpo moninga mpe naza responsable, naza père ya Gabi Wabela. Otala ngai, tozotala Odile Makwakwa, Odile Makwakwa kota aza kuna ye Paris, Londres, Suisse, ye nyonso ya ye motema nete odangola bamonaki makambo. Vraiment mpona répondre nango eza kilo. Mais Jackpot oza yuma, so ozwi bora momi, baprotege yango, baprotege yango, bagéra yango, basala yango nde osali wana ti orevese bor, orevese bor devant bayuma mosusu. Bino na bino bayuma bamoni. Oyo alobi ke ye te moto asalaki yango, ke bon, ndenge abai ke ye ye eza moke bongo te, mais Peniel mwana mabe aida ye na mabe ebele, aza ignorante, aza fi moko. Soki ya ye eza moke bongo te, azwa filme ye mo, soki tomonaka eza ya ye te wa bafantine osala inga kosa baya mike to to ndeni na batiombo na biso tola bamakambo ti na batiombo na biso tola makambo ye tondima. So ya yo ezalaka moke bongo, tosala sembla ndeni boni boye kotoka epa Denis Lessie alakisa oyo ya yo afilma yo boniko. Po Denis Lessie tote mpe ya ye, totala mpe Denis Lessie mpe ya ye. Bora mondimi ya Nzambe. Oh, ye moko bavideo bapubliaki ti. Mais oyo toyo ozwa bamalédiction te te ya mosala Nzambe te. Tokosa bino te, tala, basali na Nzambe ya Congo bazoloka biso. Bavideo elekaki, Denis abi eza nango ye te, mais babi eza Denis Lessie. Nga azali nango na telefone nanga. Ozali nango seke ekotaki ya te, chez ekotaki te. E motuna to eza émission parce ndenge omoni yango, mpo ezala so omoni bor mosusu neti oyo azodéclarer ya eza moke, seke amoniki bafi bafingi yango, bacritiquer yango. Awangani yango. Awangani. Mais so omoni ya Denis Lessie wana, mosala ya Nzambe, mosala ya Nzambe oyo nyonso asengaka. Mosala ya Nzambe moko abimisi na miso ya bato batala ya lokola yo olongoli bilamba, oyoki bato soni te. Siko bato baotala yo, baoyoko soni. Mosala Nzambe oyo nyonso asengaka azwaka. So ayebi bor na ngai ya gayar, eza gayar wa Denis Lessie. Nayebi vie na ngai na professeur Tsolo. So alobi eza gayar, oza desi koseka te. Abe igi ozoloba, est ce que abe igi akokoma mpona baniveau? Nga moko naoloba ngo, papa Denis, naza nango na telefone na nga. Omoni makambo wana nyonso toloba, baréalité ya moki Kongo, eloko esala boye mpo déjà ya koloba eza te. So babi mboka eza ya kobonga, seke bapasteur Denis Lessie baza ya kobonga, bato tu baza kobonga, mboka eza kobonga. La babi mboka eza kobonga. Namoni kaka ke yo mpenza osepeli na buzo bapasteur. Nasepeli te, eza réalité. Fa longola nde bamisi awera yo wana mposa succès penel asali mama na succès awa. Ya buzoba, ya buzoba, ya bolumbu libanda, yango nde mbongo. Donc na mboka Congo, buzoba nde yango mbongo. Yaya, yo cop me ye boye, nayebi ke bofia cop moko eza. Cop yango siko eye siko, yoka te, cop yango siko ye na nzela ya pasteur. Pasteur fo ayelanga ke ser kanga makolo, vanda kimia, talela Nzambe. Mais frère ayelinga cop moko boye, nake nasala yango, nazwa mbongo. Petit na ngai, ya petit na ngai, kanga makolo wana ekoloba. Tokosala bato te, mission esengaka réalité, mission esenga réalité te. Nosola na yo, okanga makolo na sens nini? Otalela Nzambe. Au secours, namoni émission oyo okenda ngai bien te. Donc yo mopanza Denis Lessie. Ah, mais yaya, toa na monde, toa na monde ya mokili, réalité eza. Moni vie wana, so aza te na monde oyo na cope oyo. Mais Peniel, boyebi ete Peniel, combien bato bamillionnaire baoluka ye nde balukaka pauvre mama oti okufa na famille présidentielle ex. Mama nani? Sakufaki mpo bayeba ye ke non, asolaka na bakingani, asola na prêtre moko boye, on peut pas dire le nom ici, hein. Oyo ngai nazoyebisa oka, moni baDenis Lessie wana, bapasteur wana, baprophète, bango fo bazala mpona bato baocomprendre monde te. Mais bato baocomprendre bamonde eza bato baza ngambu ya abe Igendo Misile na matete, mpasi tosambela est-ce mona vie. Bato baocomprendre monde te, bato oyo baa na besoin ya monde ya vitesse ya ndenge ya bolumbu. Donc wa fo bakepa Denis Lessie. Donc bato baolinga make vie ekende ndenge esenge, fo akepa abe ig. Yaya, oloba boye, le mundele ako akuta biso na Afrika, akuta biso na bilamba te. Bolumbu yango oloba ngo nde olingo bando olatisa bamasque moko boye. Bofia, nayebi yo nde ozalaka. Omoni yo, yo mpo lela no bor. Jamais. Bora baprêtre te ya bien. Wana wate bofia femme mariée, bofia mwasi libala. Bon, toutefois libala olela bonga abi te, oza bor ya bato ya libanda, nabi olela bor ya mobali. Te, na ndako na ngai na mobali na ngai, siko na olinga yango te ke neti Denis Lessie, mosala azwi ya kotekaka bana basi, na olinga yango te. Achanger bafacture. Ye mo moto naza na baimage wana, olakisa. Gora mosala Nzambe, so namoni yango. Oh, video nde azosala masturbation. Mais yaya, eza na qualité quand même. Yebisa question, qualité eza, nayeba nakotele mpe bato mpe bazali yaye quand même qualité. Yaye eza kwa moto azodéclarer te ke bora moke, amonike bafingi yango yuma. Ken Piana, yebisa masano ayuma, tika baventure po babor eza efandi ya eloba nango mpe te, emonani. Neti ya yo. Lemo kisi nzoka barabanda, moni kisi nzoka eza matema barabande. Biso tu wana toza nango, oyeba deblemonamona nango. Oyeba bamessi. Ye mo mpe kisi amonamona ne ya bino. Mais tolavaka esika moko, biso to bamaster kisi nzoka, to bamaster tolava esika moko, tolongola bambati, me tovoyage babrazat ezalama te. Chambre tozwa lar, longoli bambati, ye mpe brr, tofase wa master na biso, c'est notre leader. So otuni Micheli Moneken na bord. So babi leader asoso ozobangabanga ye mpe mabe, so bozala bamaster, bozala bien. Mpo mambo ezala bien ya obomba eza te. Vraiment Glodi, Glodi, Glodi na Paris kuna, place oza. Bambote, jeza bien. Donc nga mana comprendre na nga ke Madirka mpenza nde aza bongo appuye na ye Denis Lesi na mpe mabe te ya mpe Denis tile mpe aza na bafani na ye. Baza ko ebele. Baza mpe na bafani oyo Denis abondela mpo na bango babongwama. Oh. Baza na bamalade abonde mpo na bango malade esili. Oluki mosala abonde mpo na ozwi mosala. Bon, ye naka système afiko fiko eh. Bon, on est vi na ye. Ye mo pa alobi ke nga mutu to oluka nga nde na télévision na olemba te bino nde bolemba nga. Donc yoka nde mosala na Nzambe aloba. Alo aloba bien. Soki moto oza mosala ya Nzambe oza hypocrite nde basala Nzambe mosusu basaka nde baoboma biso. Denis Lesi aloba soki totali otanga kaka Denis Lesi mais bapasteur ebele kutu babombanaka bazali oyo babombana omonaki danger ezali moyen oloba yango eza te mais bafélicitaka motu azoloba boye mpo lobi tokoki kozala parmi bato oyo tokoki osalela etubela mawa epai abeyi gendongi sila abongwani mpe bomweke Denis Lesi tokutani na lola. Est-ce que Denis ba ondima maki ake pa abe abondela mpo na ye? Alinga yango te. Mokili eza elengi, mokili eza elengi. Asepela sepela no bakota suka okende pa abe na suka mare mosu avie na nga po lifelo moto ebata vie na ngai moko Alain Kalema ebata président chancelier des Imbo sabi lifelo eza na moto ya makasi ya makasi. Naokanga Alain Kalema, Alain Kalema petit frère Hélène Kalema, yebisa vie ngonga ekomi naki etika ye asala tubela ngai. Kanga date ya lelo na émission lelo, kanga date ya lelo. Mokoma oke ozwe mabenga nga. Naobenga yo, naosenga mpe autorisation epa boss na biso Héritier Watanabe Goga, notre patron, na secrétaire na biso Chali place baza wana. Toza le seul orchestre oyo bamusicien basentir ke baza à l'aise, baotambola na bapasseport, baokima lokola bamiyibi te, baza mpe bafamille ya mendiant te. Bon, nanga banda likambo ava bamisien na po efakanga buka lopor babuka lopor na minoto asimbi simbi simbi azoka bapa wana. Nanga banda likambo wana. Oyebi yango très bien. Eza nda nabosani komba mission. Mont Fleury. Mont Fleury. Na Mont Fleury kuna tomona JB, tomona Kofi, siko préciser bien. Mont Fleury. Ouais, journaliste détail. Oh, nga na détail baka. Ça va vraiment émission biso eza elengi mingi mais tokomi vraiment na suka, tokomi kochite. Okoloba nini na bato nyonso oyo balandi yo monde entier? Ouais, monde entier bato bazolanda nga, Odile Makwakwa déjà aza wana na Papa Neto d'Angola. Toza wana bolanda so bobeti Fabrice Kachuva. Bobeti nzembo anniversaire bomona déjà mwa batiba ba nzembo ezoleka wana na fimbu na fimbu new bomona extrait. Tozo préparer pe studio ya 9 titres oyo eza générique oyo ezobima pe Butembu na kati. Pourquoi Butembu na kati? Bokoyeba kaka secret nango eza epa ya Laurent Mosungu, Papa Yoji, moto alati bato ebele na Londres, moto azobokola Londres. Ok, poto te mpe héritier amema o te. Non, nga passeport expiraki na ambassade ekota nakotisaki na renouveler, mais orchestre ekomi déjà prêt ya basignature. Toza bato ebele. Totikala lokuta, oyebi nde koloba, oyebi makota koloba mpenza, osololaka loba ndenge tour nanga nani ekoki te molo molo otamba oka 1000 pati malembe malembe. Wana patron, patron azwaki liste ya 50 personnes, na 50 personnes manga masa na kala. Ezela na comprendre déjà ke ndenge Dirka pama azokumisa mama bolumbu mpo ayebi ke président na ye moko héritier moto abanda masolo wana. Tokati émission. Okata yango te, ye moko ndima ngo ya montage. Yo mpesi bambote tosisi te. Wana bamontage te, tika bamontage wa bofia, tika baotinda yo. Omoni akimi. Wata aleki bango wana bamontage eseleka, c'est tout à fait normal. Abiki bapubliaki ezali moto azwaki telefone na ye nde. Bamontage, bamontage. Montage na video. Bamontage ezalaka nango ti nasala montage ya yoka nde tosali no émission, tofandi boye nakoti maboko. Te lo te. Nasala yango. Te te. Cameraman. Tuna nini? Tuna nini? Tia boye namoni déjà, tala. Esalama mpe kabongo mosapi nango nakotisa papa koboya te. Kata parti wana. Akata nde. Kata baparti wana, kata baparti wana. Okata nini? Na numéro ya telefone na yo. Bon, numéro ya telefone eza plus 243 998 54 59 67. Napesi maître Nico, président ya groupe Les Amis de René Lokwa, président Nico, groupe Les Amis de René Lokwa oyo bafandisi biso. Napesi mbote na Clément Yochi, napesi mbote na PDG Lycée Kofo, napesi mbote mbongo na Les Amis d'ailleurs ya deux mois mbala moko. Na Judith lo wana, Papa Yoji. Papa Yoji, bambote nango oyo. Papa Yoji na Londres, Laurent Musungu. Ah, Papa Yoji, ocomprend ke ngamu nalamusi ye, mais mutu na atikaki yo. Vraiment, napesi Judith Ekofo, mwana PDG Lycée Ekofo bambote, napesi Nzembela mpe bambote. Je crois nyonso eza bien. Siza Sukama puissance ya mikili eh, Coco Katumba Teresa Vita na kati ya Istanbul bato babengisi héritier kuna bato bayambi héritier na kati ya Istanbul ba Teresa Vita bambote place baza vraiment aza ndeko ya bato ya Jimmy Watula très important na vie ya mutu Nzambe kaka nde mokonzi ayebaka nyonso ndenge ekendaka totiki nyonso maboko ya Nzambe euh, le majeur toujours ya vieux Nzora groupe Kacherel Dacosta Chimène Mbala comprendre Mermos ba Mermos hein euh, topesi susu ba petit Rigen topesi susu ba Dacris Daco kolo mobali bita kiso mama nani mama nani wana tanga kombo mama monganga ma docteur te tika babiloko wana mutu na mutaka na mobali na ye yango ma moto olobo mobali ya mutu bazwaka ye te mpo osalela ye bazigzani te mama oyo aza responsable oyo aza responsable oyo abomba caps kapangala sebita kisombe soki obi mama nganga boyebi bino tu ma docteur tika mambo ya batitre opesaka wana mpona ozala docteur na poto il faut tanga banchika ebele fo ya mayele Ah, kaka na émission mpo okumisaka ye na émission na mema mare epai ya kisinjora nayebi mambo wana te oyo anga ezalaka mama bita kisombe mama ni mama mama azosunga biso bafamille ezovivre bien kisinzoka na poto aza bien mama bita kisombe motema ya caps mama bita arécupéré masolo na ye arécupéré masolo na ye te azalaka na masolo na ye ndenge mibali ezalaka na kosila mosu nake voyage mwa déplacement motu moko boye ka nde obima manganga ndenge obima manganga munganga docteur munganga ah ça va ezwa temps ezwa temps essentiel mama bita kisombe mama ni mama motema ya caps kapangala l'homme à la rose l'homme à la ferrari merci aussi na bato ya poto bamama château rouge ndenge botieli ma leader américain na se bolimbisi esali bien nasepeli makasi mpo na ngai kasi kapangala vraiment asoutenir mise na biso moko makasi kando bala mo fleuri wana mais kota suka ndima ye te non mise nde andima ye te mpo alia ya ye ebele eh, merci ah, vraiment Kachuba mpenza napesi yo bambote ebele ndenge oma orépondre na invitation na ngai esali nga babien makasi nzambe ma barcelone ebele eh, toza na nsima en tout cas esali nga bien makasi émission kitoko nayebi ke biso boza na boza ya kosepela vraiment napesi mpenza merci mingi na président na ngai bambote ebele président merci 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 chancelier des zimbwese balobi hmm, mobala pembe papa limbondo mikolo babengo papa versas eh, yango vraiment nasepeli makasi nasepeli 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 papa koba déjà tozobina déjà koba esala babien toyoka koba fo boyoka son ntango musicien ah, bazoyemba fo koyokaka eloko nini alobeli eh, eza mibali mosusu bakaba ata alingaka basalela ye meme mwasi na ye moko ayebiki aliaka na bato te balobi maluvanga nde makambo yango nde toobina mikolo oyo ye moko vraimen chancele mpenza générique nde bina motema pio ngai na bino eh, namona mwa mopaya mwa bimeli ngai priske nakomi na suka eh. cokoli lobwaka mwa eloo mobe mpe esala bien Romario mwana nzambe kitoko lilo les amis de René Lokwa le, le 17 février tokutana ebele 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 boya ebele te obwaki makasi te bwaka mongongo ekei wapi eke na gene to nde nini eh, mpo babi bamisia bamongo nde gene nde makambo eh, agene nde makambo bamisia bamongo agene bakozala na baesprit kwa nga boye te nga na garçon moko yo mozomona swaki mingimingi babulo nde eza to toa na studio toprépare iyobe na loso bwaka na mokena ojoka jokisi mama na nga najokisa ancheri mama ajokisi mama mama ajokisa tokojokana kaka na kojoka na kojoka tojokisa yango elingi oloba suni kojoka eza so moninga tumoli yo soka nde eleki ojokisi ye ti biso toya bangala kowumisa bango kitoko na elengi boyoki mwa moke na miki bosepeli asali biso mwa eloko mwa moke mwa si mpo mpe toza na répétition nakoki kokanga dircap na répétition ye mpe azalaki wana asali mwa eloko mobe tosepe en tout cas vraiment balobi mambo oyo nyonso bomonela yango wapi kaka na vision iti télévision babi ye moko mon boss eh? papa eti kasai bambote ebele place ozali ngai na bino tomonani mbala nsima.